liloba ya nzambe bomo ya seko oyo na kombo ya nzakomba na kombo ya nzambi pungu tulendo ambanza velela mawuja nangila akonga mongali chemaunga mbunga solo se solo ezale sengo mingi tukutali mokolo mwa lelo totombeli te na nzela ya bakoko na biso nyonso ya justice o babundaki to pe bakitaki na mabele ya Congo na 1959 le 4 janvier nde tolobi yango le mois lelo 2021 esali biso 62e édition ya teke ya justice ya bakoko ya justice ya baindu o bakitaki le 4 janvier na kobengana gouvernement colonial oyo bazalaki implanté na Congo na sima colonisation. Ça veut dire nde biso totombeli teke elamu na mokili mobimba feti wana esalaka mikolo minei feti ya le 4 janvier sala mikolo minei, ça veut dire 4 jours très éléments planétaires na mokili o nzambe atia na kati ya planète na biso to na moto to na mai to na mabele biso to pe feti na biso ya le 4 esalaka 4 jours nde ezalaki lobi de biso administration extérieure ya ba messager etando ya France ya basi tokutani moi lelo pona ko sepela fete yango to bizali 62e édition ya kokanisa teke ya milimo ya par rapport ya 4 éléments planétaires de repas ya lelo toliaka biloko o énergie ya renfort ya bomoto pe bomoi na biso mobimba repas d'alimentation ya malamu donc toliaka nchosi léopard pigeon ba biloko wana eza ba repas d'alimentation o toliaka mokolo mwa lelo parce que le 4 janvier 1959 ezalaki na bakoko na biso bakitaki Portugal et Amérique ainsi de suite donc Europe mobimba ba okipaki Congo et milimo bakoko bakitaki donc eza armée à vuluzi kimbango nde ba armée céleste, ça veut dire eza milimo bakoko na biso wana nde mutu isimbi justice nde kitaki mokolo ya lobi le 4 janvier 1907 makimi eloko eleka na sima siko tango siko colonisation ekotaki de se plantaki balaksi catholique déjà tonga d'église balaki déjà na activité siko ba mindele bakimi nde tango siko bakoko nani ba congolais batikalaki wana nde batikalaki batikaki ko pratiquer lisusu ba enseignement o ba yekolaki et mindele bayaki suko diriger biso batikaki ba organisme et yasko ko diriger biso nde au moins de la 62e édition de to tindiki milimo na nguya nyonso bakoko na biso ya justice et kata makambo ya nyonso ya bana ya loposo moyindo oyo bazali na oyo eumeli tango molai na positif chose epesa biso souplexité soso epesa biso éveil léopard ezali kopesa biso apaisement ya pouvoir bomo ya seko oyo bakoko na biso ekotika la seko na kombo ya chimaunga mbunga totombeli teke elamu mpona mokili mobimba tolobi yango toyembaka winzembo par rapport ya chiffre 8 nzembo ya louange ezali esengo mingi ndenge tokutani mwa leo nde tolobi le 4 janvier 1959 point A tolobi yango awa mokolo mwa lelo mokolo oyo mokolo ba fete na biso bakoko na biso ezali mokolo o biso toko bana baindu tokola la pongi te to ko fete yango po tozo angelou bakufa te, ça veut dire bakoko mais ba angelou baza ba personne déformée parce que bango basaleli nature nzambe na négativité babima papo eza bakoko na mindele, ça veut dire biso bakoko na biso siko babima siko na corps sublime bazali na ba planète ba tout ça la activation ya ba biloko ebele par exemple tout ça la activation ya biloko ebele, ça veut dire il va bien nature ya nzambe, ça veut dire ba minéraux ba matière première
nde yango esa banzamba pesa biso yango na mokili po to renforcer l'énergie na biso donc atiela biso Jésus te Mohamed te to pe kisolokeli te to belelaka mutu moko boye te par rapport po tokota intermédiaire na ye non tobi aza na 4 éléments planétaires yango biso ko kimbangu ayeli biso badonné nyonso ya loposo moyindo oyo bakoko na biso babungisaki depuis l'époque coloniale depuis boumbu Nkuvu baye ko déporté na royaume Congo 5e roi du Congo royaume Congo ya kinzinga Nkuvu baye ko déporté na 1551 bakeli na Portugal na 17 membres ya cour royale daki bakufaki et bakoko basilika ka basepelaka te babukaka ba église nyonso ezalaka sur place wana na nini oyo na royaume Congo na 1960 babuki ba église nde tomoni siko séparation siko Afrique eza et comment qui séparé en ce moment là Chaka Zulu alaki koko na biso azui 1 million de personnes tandi ya mabele ya bayindo nyonso to bengi Afrika po Afrika peza Afrique pe ezala kombo na biso te ba pesi biso kombo na par rapport à Léon d'Afrique alaki un arabo musulman yene mtu alaki ko coloniser yango yemu bandi ko bomba koko na mbuka na biso Maroc ba Égypte ba Tunisie et tant mindele ba yo ya na deuxième position ba pesa ke siko kombo na ye même so ko ba bengaki etandoana Congo nyonso Afrique mobimezaki Congo donc ezali sengo mingi 62e édition ya kokanisa milimo na nguya oyo bakitaki nyazo yango akosa Pentagone donc bakitaki na bateni infanterie bateni abo bakitaki le 4 janvier esprit justice bakoko na nso bakufa te babengi bango bapandi babengi kuno ko tuna pape dernier force terrestre oyo eravagera tout omona papa oyebisa bino ke eza bapigme et bapigme wana eza bapigme bapandi oyo babenga bamonaka bango na 59 nde babengi bapigme na français. Ça veut dire puissance ancestrale bakoko na biso de bimaki déjà 2021 za santé jour de siko biso et siko biso poto mi bongama siko poto zoa siko énergie wana poto sana ngo misala poto to arrêter démagogie kimbango la kaka ba kinzala 25 koya a ko beta ça veut dire ko beta pour limiter siko vitesse ya lokuta to pe ya démagogie autant na déclin et biso siko to kota siko na nouvelle parcours ya monde asika topé mokili asika to bengi Congo ya sika ils ont un principe na caractère na mo ya ko respecter donc o poto bengo pona ba pesa bino nguya orte baza pona ba détruire biso ça veut dire biso to siko na force ba koko na biso bako zo ndingisa te ya ko kebisa munde biso siko toye nango siko bako na so ba pesa biso siko droit d'accès ya ko yebisa mundele non stop muta comprendre qui poinza topé indépendance o déclare koko okita sombo lumumba ye muta comprendre qui sans indépendance parce que ya yoka ki anayaki na tonalité vuluzi kimbangu ça veut dire vuluzi kimbangu agisa asala kana mutu nyonso az esprit ya nguya azaka te pona ba Congo ça veut dire avant vuluzi kimbangu ya na ba Congo abima na deuxième fois na ena bonzoto na ba Congo ya kada na 1706 na mama ki pa vite ici pas ça veut dire bino ba kimbangi c'est comme boyebi mama ki pa vite te otiki la biso ko remise plus to expliquer ce ko ki pa vite azanani auti pe wapi pe azwaki mbela elaka ya kolokota mwana mobiki si vuluzi kimbangu wapi ya mokili mobimba bosani ke vuluzi kimbangu yene mobiki si parce que kimbangiste et na démagogie par rapport ya Belgique qui topé va déformer histoire ya vuluzi kimbangu parce que vuluzi kimbangu na 1951 vuluzi kimbangu a été disparu ndele kengai na keiko 500 bana bilaka bakoya ko sambisa bino et siko igli kimbangi c'est yo ça biso ke yo papa diangenda papa dialungana papa kisoloki le bana kimbangu tout ça c'est lié ya mboko ko mangongela gomoro 6e face à vuluzi kimbangu la preuve année que na ndolo vuluzi kimbangu bakangi na 1922 bakati vuluzi kimbangu a la mukaki bazokata yazo bima kaka bimina ya mindele na 6e fa yo bima kimbangu 1951 vuluzi tanga okenda lobi na koya na mwana likolo ça veut dire koko mangongela uti na Équateur mwana likolo ya 62 ans ya 64 plutôt en 1951 va disparition na ye na lowa na bimaki na 1952 na maya lwa basiko nda yo kokita na sengo mingi siko yeba bakoko na biso parce que bamwana ndenguya bamwana de force ambicale na biso bitumbeza eko ya mokile ko ninga 2021 vous alobaki ngo les 3 moindo koma mundele zaki na posote mena bwanya na maele oto kosambisa mundele to ya ko yebise biso to yaki mutu yaki na mokili po accomplir mission ya Nzambe
qui existait parce qu'un PD, topé, un mort-né, topé, mouta solo, kaboumo, 1 million de personnes, soit Koufi à Okende, Kokuta, Nzambe, Tenzaba, tout, Bakoko, Nabiso, Sambelaki, Nzamba, Bakok. Babelelaki vidi mukula bakambwa na nzela ya moi na nzela ya minzoto otobengi yango prière à horizon. Prière à horizon déjà kotala ba astre pona kozwa sikoyo okende kuna pe okomona mabomba mi parce que l'étoile wana ezali minzoto ezali mabomba mi muso za ba planète o bakoko na babangisa biso te na ba invention na ye to pe technologie non. Pourquoi? Parce que technologie za yango kaka matière première o nzamba tshela biso o ngoli matière première wana na a combinaison na l'esprit positif nde yo pesa bino invention. Donc tant vataki en kate mbamo non la ki azwa ki vision que non fona ça eloko mo ezana kate makole déplacer bato eza vision nzambe donc chacun on a disposition na biso pour bénéficier na mo donc ton père dans ça la mission na yesu zikimbangu dia tout munwa ki alwenga mobikisi na biso baindo pe mokili mobimba nde tobi to saka activation ya biloko ebele to bimba apesaka activation, il y a 8 sens, il y a raisonnement, il y a raisonnement, il y a bon IP, bon moto na biso, liboso ya ba obstacle nyonso, il y a bon moto pe bon moi na biso. Donc le but de ça activation, il y a pour salut. Pourquoi 8 sens à raisonnement bantou? Parce que biso ba bantou to raisonnement à 8 sens, mindele ba na 7 sens. Et nzambe bo moyen seko eba koko etika seko na kombo nza komba pigeon contact na esprit planétaire à partir ya makila ya pigeon. Donc pigeon za éclaireur naturel azali na puissance ya intronisation azali ko pesa biso pe contact des conscience soso ya Congo éveil ya conscience déterminée ya kosala makambu na ngonga azali informateur naturel capé soso na vete ko comme ceux qui pas vite équipe pas vite ici par les 17-6 le 2 juillet 1706 to lia ka soso pour na pesa biso éveil et biloko bongo na bongo avec ko pesa biso éveil tout ça la mam na ngonga ya moni France koto information à l'oputa tout le temps donc bango ba secret ya ba esprit on doit tika biso tout ça là tout tika la ka bongo to ba esprit ba ko na biso tende wana zali ligorodo grenouille ya makolomila yi balia kai eza différent na grenouille normal azali ko pesa biso souplexité na esprit pe na nzoto biso vitesse na makanisi azali élément d'activation ya invisibilité apesaka équilibre des affaires et sandisi topé éteint puissance ya réunification azali na 24% ya force énergétique na ye tokoki kokamba esangisi topé éteint na 72 degrés topé la chaleur ya degré ya chaudière capacité ya moto ya four donc chaudière la capacité ya moto ya four éteint siko pona kolamba to lamba na 72 degrés ya chaudière eza moto wana ya four wana to lambaka ba minéraux activation ya wolo topé or azali kopesa biso puissance ya ko interpeller mutu na elongo na élément wolo or losambo ya invocation ya esprit ya koko wolo donc or azali kopesa biso interpellation en distance ou interpeller mutu à distance pe mutu aye abengi yo te pe a principe na caractère pour na kokota na kati ya makambo wana nyonso apesa biso éclairage ya chance alimentaka pe penser na biso moko na dimanche to bengi yango renouvellement penser parce que biso bako na so pesa biso ba journée ba secret pe ya ba journée des années là itambola na journée par rapport ya ba couleur donc la couleur rouge ezali mardi ezali bakoko ya justice bantu nde batambola mokolo ya mardi et mokolo ya mercredi ezali mokolo biso bakoko na bayindo tosambelaka tobengi yango mokolo ya divinité bakoko ya divi ya bien
ou bah maman qui pas vita, bah maman qui telekinabo, bah koko. Bah koko nzala panda donc mokolo ane to contacta ka bango. Et j'ai dit ne to contacta ka esprit à richesse. Oyo bango ba mindele ba che ba bengango Jupiter. Vendredi za mokolo ya bonté et samedi za mokolo ya oui, tout là t'as noir blanc, vendredi tout là t'as vert et mesté pour nos renouvellement pensé donc bah quand on a biso ba biso kaya charge les alliés on a ko décortiquant biso ba messager base fixe de la frontière bata fata tout ça un calendrier tout ça na écriture purement